Salut bazozo ya TikTok ndenge bomoni nga naye kofinga comme d'habitude. Omoni nga nazalaki na bino rando nafingaki bino mingi bazozo ya TikTok mabulu solo bato babi sirene boma moto tika bango tika bango kaka natikaki bino n'est-ce pas nga natie ba video na nga bobandi bino moko kofinga nga na page rando ebandeli n'est-ce pas 40 jours 40 nuits nakofinga bino pendant 40 jours lelo troisième Lelo jour nini? Lelo quatrième jour. Oui, oui, lelo 4. Babendisi ma etali nga te. Mpo bato baza kovivre na mokili fo basumba, babenda mai. Donc lelo quatrième jour, nga naza kofinga bino bomi ba diamant ndenge ezongala. Donc c'est comme ça. Ngambo ezali makasi. Ngai continue kofinga ngai ndenge naza boye natikaki bino me boza basi moko boza na malchance makasi eh? Mpo moto aye kobanda makambo aye kopesa nga bainformation na mitakala na bino eza Prince Linjanja. Bomoni nga ndenge naza boye, nazali chef na minute oyo parce que naza na mitakala na bino na maboko. Ndenge Prince Linjanja abandaki kofiba bino lifuni, bozala calme, eza deja awa na maboko dossier Prince Linjanja apiaki nga ntango alakisaki nga likata mpona nafiba, naboyaki. Prince Linjanja akanisaki ke soki alakisi nga mabele na bino, en tout cas mpe boza mabele ekweya makasi bafia ya TikTok, bosalisa ata baoperation bazongisa bino mabele. Mabele na bino ekoma ata minene neti ya nga boye, etelema ata ndenge naza mabele minene boye, eza ya operation te, ya naturel. Siresima mabele, oui, mabele na ngai yango eza ya naturel. Bomoni ndenge ezali ya boule boye, orange. Bino mabele ekweya lokola ba papier mouchoir. Papier ya kitoko. Namoni mabele na bino na video ekweya makasi, bambwa mabele mpe etali na se. Malchance na malchance wana kutu botunaka te, wana botuna mpasi linjanja ndenge akende kofiba bino mabele kuna 1 dollar ya bafleur atiela bino na live kuna. Botuna ye ndede mabolo na bino bokazaka yango mpona ndenge mpasi linjanja atindi bavideo apinga. Boza na makonzi ebele, makonzi wana ezali hygiène te, eza sali te, ezosala mpe solo na bacaleçon na bino wana. Prince Linjanja ndenge apesi bavideo nyonso naza nango awa mpo oyebi ke naza sirene, c'est comme ça. Prince Linjanja ndenge abimisaki nga likata bongo mpe likata yo Prince Linjanja, likata na monene mpe naza nango. Oyebaki teke na filme, nafilmaki yango à partir ya vitre. Tala Prince Linjanja, likata monene boye, ta 3 boye, likata moko, ocomprendre, eza monene makasi. Donc naye napublie makata na bino, yo Prince Linjanja na mabolo.